Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote mbote mingi bandeko na biso ya Congo Check Check bisika bozali, mama Jose apesi bino mbote. Bandeko nazosenga bino bosabone na chaîne na bino, nayoka ba réponse na bino, nayoka maloba na bino ndenge ba mosusu bazobenga bazopesa ngai mwa makambo oyo biso tokoki kosolola. Mbote nazopesa na papa Mutombo Sibu, ye nde boss na biso na chaîne oyo. Mbote mingi, Nzambe na bomoi abatela ye, abatela ye na oyo nyonso azobunda na makambo nyonso. Nzambe na biso abatela pe papa Meti Team oyo aza nsima na kamera. Soki ye te, moyen nakota na ndako na bino ezali te. Nzambe na bomoi abatele biso nyonso. Na mongongo na ngai na kati ya bandako na bino, ezala esengo, ezala pe koseka, ezala pe kobongisa na oyo biso tozali koluka na se ya moi oyo. En tout cas napesi Nzambe merci oyo abandaki na biso lelo. Bandeko balandi, sujet na ngai ya lelo eza na sujet moko ya bato oyo babangaka. Bomona makambo ya kobanga ndenge ezali. Kobanga ya makasi ezalaka malamu te. Lisolo oyo nazobeta eza lisolo esalami. Ezalaki lisolo pe bapesi ka nabeta mpona bato oyo baza na ba problème ya kobanga. Ezalaki bato moko boye, papa moko azalaki na mbongo ebele mais aza kovanda na village, azalaki na Banza-Ngungu. Boyebi ke na Banza-Ngungu ba commerçant bazalaki kuna ebele, bato ya mbongo pe makasi. Mais alobaki ngai soki nakufi, asi abongisi tombe na ye, abongisi makambo nyonso, alobi soki nakufi ngai bosalela ngai cercueil ya te, cercueil na ngai basomba kaka na Kinshasa, cercueil ya kitoko pe ya lokumu. Ntango ye akufa na maloba na ye, maloba ya mowei baboyaka yango te, bato bakendaki leki na ye na mosusu chauffeur bakei mpo basomba cercueil. Ntango baye mpo basomba cercueil, batekeli bango cercueil ya kitoko, bapesi bango corbillard, bayokanaki na makambo nyonso ke bamema ti na Banza-Ngungu. Bango ba prefere kotambola na bapokwa heure ya na se moi makasi te. Sikoyo bapesi bango na mwana mosala oyo asalaka na ba place bateka ba cercueil wana, bayokanaki na ye pe prix bien, balobi yo nde okokende obatela cercueil wana po cercueil eboujaka, ekoki kobeba. Ezalaki ba cercueil ya vitre ya kitoko, ebandeli ya cercueil ya vitre. Mwa mobali wana andimi, bango nde basalaka cercueil, bango bakapa makambo ya cercueil te, babangaka pe te po bango bazala kola na bato basalaka na morgue na baoyo basalaka na cimetière, bazalaka bato moko babangaka na bango te. Ntango akotaki na cercueil, bakomi kokende, bakomi kokende distance, basi baleki ti bakomi kote kuna po bakoma na Mbanza-Ngungu. Bakutaki camion moko ekufi na nzela. Bato bazali na camion, ba mosusu bazwi mituka, ba mosusu bazokende makolo. Bamoni ba mama deux na papa moko batelemisi, balobi tokota ata mbula eza likolo, malili pe makasi, tokota ata na corbillard, esala eloko te. Corbillard ya minene ya kala wana, bato batelemisi olie nani chauffeur ate, chauffeur ayebisi bango touti kosomba cercueil, touti kosomba cercueil na nsima wana, bokota pe tozokende, cercueil eza na nsima. Bango pe bakoti, bakoti, papa moko alobi ah, alobi touti kosomba cercueil e moto oyo bazalaki na yango awa aza te ndenge nini? Bango balobi ah, ntango mosusu oyo baza na ye liboso po awa cercueil eza kaka yango moko. Ba mama bavandi, babandi kosolola makambo na bango, bakipe cercueil te. Papa wana, ba mama bavandi na fond, ye avandi kaka na pembeni ya porte, aza kaka moke moke, atali cercueil, alobi cercueil yango ezoningana te. Bango balobi ah, cercueil soki ezoningana te, ekozala mabaya pe basalaka pe na mabaya ya makasi eboyi na boyi. Nzoka papa oyo azalaki na nsima ya cercueil ayoki malili eleki, akoti na kati ya cercueil wana, alobi oyo ezalaka mabaya tosalaka yango, malili oyo nakokufa yango te. Afiniki couvercle wana, akoti na kati, alali. Ye pe abandi koyoka kaka na corbillard makelele ya bato, alobi oh, nde ba bibembe wana balobaka balobaka bango wana bakomi koloba oyo to eza nini. Ayoki kaka bato koyo asali mwa konyingisa mwa couvercle wana ke namona baza banani. Anyingisi moke, oyo azalaki na porte mwa mbala wana alobi namoni couvercle wana ezonyingana. Bango balobi couvercle ezonyingana ah, te. Alobi te, cercueil wana namoni ezonyingana. Misu na ye nyonso kaka na cercueil oyo ezalaki na cercueil. Alobi ah, baza bato bakoti ntango ngai nalalaki, nayokaki te, tika kaka nalongola couvercle tosolola na bato, nazalaki kanga moko. Bandeko balandi, papa alongoli kaka couvercle boye, papa oyo azalaki liboso wana asote pa, akufi sur place. Bamama mibale batikali balingi babima, papa aza na cercueil, akangi bamama wana na bilamba. Bembe ye alobi naza motu bembe, mama mosusu asumbi sur place, mosusu asumbi eza bembe, alobi ngai naza motu nakotaki nde na cercueil, botelema bozoke kokufa. Bamama nyonso yeyeye, makelele eleki. Chauffeur nini yango, chauffeur balobi telema, moto akufi. Chauffeur atelemi, atala bamama wana, bamama batoki oyo na masuba oyo na nye. Papa azalaka oyo azalaki kobatela cercueil, atelemi banda asimbi bamama oyo mibale, oyo loboko asimbi boye, oyo asimbi boye. Bamama bazopema, on dirait tension, moto akufi. Alobi ngai nayebisi bino ke touti, balobi ntango tokoti tomoni te, yo ozalaki wapi? Alobi ngai mpe nayokaki malili, nakotaki na kati ya cercueil, nalalaki na ngai, nayoki bato bazoloba. Ngai nalobi ekozala bato baweye balobaka na corbillard. Ntango nafongoli mpo natala baza bato, papa wana asote mbala moko, akufi sur place. Ye wana totiki ye na nsima, bazongi bazongi, bakoti papa wana pazali motu, akufi sur place. Bamemi ebemba, bakotisi na corbillard. Bamama wana bavandi mokolo wana, soki makambo ya tension ekomi boye na bamama wana bakufi sur place, bango nyonso eh. Sikoyo bandeko balandi ngai na koloba te lelo, nalingi kaka bino moko topesa faute na nani. Chauffeur ye wana alobi bokota, touti kosomba cercueil. Oyo akei kosomba cercueil akoti na kati ya cercueil, bamama bakoti, oyo mibale bazosolola, oyo aza ka miso na cercueil. Moke moke namoni cercueil oyo azonyingana, moke moke namoni ye moto aza na cercueil akufi sur place. Sikoyo faute mpenza place wana eza ya nani? Bandeko balandi, bosomo oyo ebomisaka bato ebele. Okomona même kotambolaka na baavion, kaka bayebisi bino kaka ke toza na mouvement ya mabe boye, eh, eh, eh. Yo okomi oza na yo bien te, okomi kaka ye nde bato bakufaka. Même bozokende na nzela, accident ekoki koya, il faut ozwa maîtrise, otala ke accident mpe ezoya, nazala nani, Nzambe opesanga kimi. Yo oza na kimia te, okomi kosote na fenêtre, okei kokufa nzela. Bakongo bato okufa kaka bongo, osote na camion monene, ozosote. Ntango ozosote wana, yo nde ozoke kufa. Bato oyo baza na kati, mosusu azwi maîtrise, apota te, ata eloko te, azwi kimia na motema. Bandeko, tozala na kimia vraiment na motema. Moto mosusu abangaka lokola puku oyo, bapuku oyo omoni mama mokolo azobanga, akoki kokwesa ata télévision, akonyata ata bana, azosote. Mpo na nini kobanga modèle wana? Kobanga moko ya mabe, faut kosambela na biloko wana. Moto abangaka bongo te, babangaka eloko. Otala nanu eloko, tango papa wana azalaki, atala nanu cercueil wana na mosika, oyo nini, moto akufi oto nini? Mais ye kaka cercueil bafongola, amoni ata elonga motu wana te, soteki bir. Bamama wana babiki kaka papa wana simbi bango makasi, nde bamama wana babiki. Tozala mpenza na kotala mpe likambo te. Nayamba bana ndeko na ngai bauti Poto, kaka ndenge boza wana. Bana baye bazalaki na hotel, hotel ya awa ere moko mpuku ezali. Tokei, tokute bana wana bamikangeli na ndako, oyo likolo ya mbetu, oyo likolo ya mesa. Eye koko bana batoki na ndako wana, bakoki kozoka nani, bokoki kozoka mpe mabe bavitre. Pokopoko wana esi ekei kala, bango batikali oyo oyo onyata, oyo ngai nakonyata te, oyo nyata. Babengi biso nde toye koya, bafongoli, bato bazopema, on dirait likambo. Kobanga ya modèle wana eza mabe. Moto akufi, asa akufi na ye. Même cercueil eza na eloko moko te, eza mabaya basaliki bakunda moto. Moto mosusu akozonga moneka cercueil boye, ye aza bien te, azalaka ye cercueil. Kobanga ya modèle wana eza mabe. Bandeko balandi, natuni place oyo, nayebi te faute eza ya chauffeur. Faute eza ya papa oyo azalaki kotala kaka cercueil? Faute eza ya moto oyo akotaka na cercueil alalaki? Faute tokoki kopesa nani? Nimero ya ngai yango, code na biso yango, otie 0 80 89 42 80 781, okozwa mama José. Boyanola ngai ke eloko oyo eza nini? Faute topesa nani? Naza na posa ya bavoix na bino, nayoka. Bobenga mama José te, faute ezalaki ya boye, mpo ngai nayebi moto asali mabe, balandisi na moto wana, bakangi ye, ye nde asali mabe. Me ngai nalingi bino mpe bosala analyse, toyebeke nani oyo asali mabe na likambo oyo. Abomisi papa bato, amemi bato na corbillard, eza malamu to eza mabe? Alobi touti kosomba cercueil, eza malamu oyo to eza mabe? Oyo akoti na cercueil, nani oyo asali mabe? Nayebi ke nasuki lelo awa. Mituna na ngambo na bino. Nzambe abatela bino. Tozala na kobanga modele wana te, tozala bato ya makasi. Kobanga soki eleki, okoki kokufa liboso liwa na yo nano ekoki mpe te. Natiki nyonso na Nzambe. Na mabota na bino ezala na kimia, bandako na bino efuluka, bandako na bino ezala malamu. Voix na ngai ezala esengo ntango bozoyoka mama José, bosepeli mpe boyoki masolo oyo tozobeta. Nasuki awa, ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.